Nafukami. Oh. Nafukami. Oh. Nafukami. Oh. Sila Bisalu, oza ndeko na nga mwasi. Ba crête soki elekaki, mabe nalobaki, elezaki yo, epesaki yo kimia te, nayebi oza motu. Bacouple nyonso, mabe nalobaki, ntanso ayibuta alobaki boye, ibuta afinga ngai boye, kofinga wana nyonso. Ba ya Gabi, ba ma Theresia, bato nyonso na blessa bango. Nasengi bino pardon na bolingo ya Nzambe, nasengi bino pardon na bolingo ya Nzambe, nasengi bino pardon na bolingo ya Nzambe. Nafukami ataki ndeko na bino, tolingana, tokóma bomoko, théâtre ekende liboso. Donc souci na ngango wana. Kimia wana ezala nde ya bongo. Donc souci na ngango wana. Kimia wana ezala nde ya bongo. Donc souci na ngango wana. Mai ya miso tozotangisa, en tout cas ezala vraiment mai ya miso ya solo. Donc souci na ngango wana. Ezala mai ya miso teke wi, mpo tomonaki bacaméra ebele etandami tandami tandami wana, yango totangisa mai ya miso. Fukami mpe nao. Nafukami. Fukami mpe nao. Nafukami. Nafukami, nafukamela Nzambe na soki ozosenga moto bolimbisi. Très bien. Elongoli chapeau. Ah, pasteur de la foi, en tout cas merci beaucoup, pasteur de la foi. Nzambe alola bakisela yo oyo ozangi, Nzambe alola bakisela oyo ozangi, pasteur de la foi, okende toujours liboso. Mais totangisa vraiment mai ya miso oyo eza vraiment que oui, mai ya miso oyo euti au fond du cœur. Je connais, je reconnais quelque part que oui, ah, nashokaki tendance libinga, je reconnais quelque part, ah, que nashokaki papa leki Rano. Me ngai nabikaki no na kolinga su te, naleka mpo nafinga bango, etolaloba na bango mabe moko songolo, na osala yango su te. C'est que moi je peux demander na biso bandeko, tosenga na bapardon te, mais toluka nde kimia. Papa, nabi na kosala yango susu te, nabi na kosala yango susu te. Mabe soki nasala eloko te, moto aleki afinga lelo, moto aleki afinga lobi, moto aleki afinga troisième fois, moto aleki te wana oya kofinga ye te, wana oya kofinga ye te, wana oya kofinga ye. Bon, mais naza clair. Bon, mais naza clair. Toluka kimia te mpo bafilm na biso etalama. Toluka kimia te mpo bafilm na biso. Mai ya miso totangisi, mai ya miso etangaki kaka na église te. Boya Gabi. Ya Gabi aza ya na ngai, ya Gabi aza ya na ngai. Soki nalobaki mabe, asengi, nasengi ye pardon. Soki nalobaki mabe, asengi, nasengi ye pardon. Très bien. Ouais. Mais lelo leso bao bakupa babona bango parce que Non. babi bino boyipukisaka bango première fois te. Première fois te, parce de la fois loba makambo ba réconciliation oyo. Ok. Eh. Ok. Moi, je m'en fous de tout. Hein. Moi, je m'en fous de tout. Hein. En tout cas on accepte, on accepte nyonso tu bolobi na biso, on accepte. Soki balimbisi nga te, je m'en fous, etali bango. Nga alobi yango euti na motema na nga. Soki olimbisi nga, yo. Soki olimbisi nga te, yo. En tout cas on accepte, on accepte nyonso tu bolobi na biso, on accepte. Tali Belvi ndenge azolela, natali bacollègue baomar ndenge bazolela, natali bato bazalaki ndenge baotangisa mai ya miso, ça veut dire ekoti bango na motema. Mais nasengi mayonnaise, nalimbisi ye. Mais on accepte la paix parce que toza kaka na papa moko mpe toza kaka na mama moko oyo asangisaka biso nyonso to en général, oyo asangisa biso na bandeko nyonso tu mpe bakufa. Mama ngo, papa ngo eza nani? Eza kaka théâtre. Bajeremi Chabali, topotelaki na ye, tolobanaka susu te boye na boye. Na profite, nasengi pardon na télévision. Natangi yango sikoyo, Sila Bisalu Bekam. Natangi yango sikoyo, Sila Bisalu Bekam. Fotala mpe na caméra. Natali caméra bien. Sila Bisalu Bekam alimbisa ngai soki nalobela ye mabe moko boye. En tout cas on accepte, on accepte nyonso tu bolobi na biso, on accepte. Bacouple nyonso, totia na se. Oh. Tolingana. En tout cas on accepte. Totia na se. Oh. Tolingana. En tout cas on accepte. Te, ngai naloba mpona moto atindi nga te. Très bien. Naloba oyo ezouta na motema na nga. Babacook Balimbisa. Balimbisa nga soki nalezaki bango. Nayebike bafanatike na bafanatike na mpe baka kuna bazalaka. Ah, bakufi bafanatike. Bazalaka. Bazalaka. Bazelaka oya batala alobi nini. Eh, bazalaka te na par rapport à mosala na nga. Très bien. Nde najouaka, balingaka nga mpe ba bato. Très bien. Nga nasengi bato pardon. Donc tolingana. On accepte nyonso tu bolobi na biso, on accepte. Bellevie alinga Sila, Sila alinga Bellevie. Peshanga alinga Sila, Sila alinga Peshanga. So abetinga kara, edépend na ye. Soki mpo abetinga kara te, edépend na ye. Mais souci ezaka nini? Tokotisa amour moko boye entre biso, famille libota na SB. Tosala effort, toyoka nde pasteur afukamaki, mosala Nzambe afukameli biso. Ah. On accepte nyonso tu bolobi na biso. Mais ndenge ndenge pasteur alobi ke ndeko ne esila na ndeko ne beve balimbisa ando jouer soki epai na bango te tant que soki bazo continuer baodemere so na makambo soki bao continuer hmm. ah, aza clair sikoyo biso mosala nzambe akomosundola bino c'est très dangereux ye nde papa na biso ye nde mama na biso me tokosenga mpe na bainde na biso ya théâtre bomeka kolembisa minoko na bino devant caméra s'il vous plaît bomeka kolembisa minoko na bino devant caméra s'il vous plaît ezalaki nga elinga osala mpasi ça fait mal donc euh, tosengi bolingo na vrai dit ke bolingo ekota donc euh, le fait que ezalaki appel mpona biso nyonso tu toya toyoka mais ça fait mal d'abord puisque effectif oyo toye mais je ne m'attendais même pas que tokokoya ndenge wana bon effet que toye ceux qui se sont présentés petit message les autres bakoyoka yango de la foi alobi na biso tozongisa kimia totia kimia ezala katikati na biso baartiste eloko alobi na biso kaka ndenge wana Après le message ya pasteur de la foi, je fais une analyse. namoni baene mingi basimbaki micro mais bamessage bango ezalaki trop choquant tika nzambe alola apambola papa na biso elombe arefuse micro aboyaki mpenza micro aboyaki vraiment micro papa na biso elombe aboyi vraiment koloba me baene ebele bozokisi mitema ya bato bowuti na eglise directement kobima kobanda kosatake kaka est-ce bato basalaka bamabe na barando oyo bato balukaka bapromesaka baleza bakuku de sila mais on accepte problème eza te mais baene na biso boyeba mpe ke barankine mosusu ezokota lelo na bana c'est à cause aussi de vous je vous dois beaucoup de respect barankine ebele eza na mitema ya bana ebele eza mpe à cause na bino boluka mpe kobongisa mitema boluka mpe mpe ya bana na bino merci beaucoup amam sila mpona koposte message ya paix merci beaucoup merci beaucoup na message wana oyo poste ke oui à tous les abakouk partout bozolanda toluka kimia on accepte la paix mais la paix eza faiblesse na biso te on respecte nos fanatiques on respecte bagrand na biso et on respecte le théâtre c'est ça qu'on accepte la paix mais ne profitez pas d'aller toucher encore Zuma bavictime na théâtre baya ebele je vous dis bandeko bavictime na théâtre baya ebele aujourd'hui on a on bazwi des, des échantillons sila na bellevie mais na se na bango je vous dis bavictime baya ebele nga nakutana na garçon mosusu azolela bi j'aimais beaucoup le théâtre nalinga théâtre mingi papa zuma melio na kongo se retrouve na osala na orange pourquoi parce baopesa nga chance te allez-y comprendre il y a plein de talents oyo lelo oyo na bandako na bango bafandi baolela bandeko bopesa moto nyonso to accès à jouer nga zuma oyo bavandelanga plus combien de réunion bato ebele bayebaki papa zuma te bato ebele ifo komituna non question zuma oyo abandaki kojoue bien zuma oyo abandaki kojoue bato susu bamoni parti par là mais pourquoi zuma komosala bémission oyo pourquoi vous se posez pas cette question là vous êtes toujours en train de olobelaka mwa mwasi soso na beni mwa mwasi eza lisumu mpe mwa mwasi oyo nazobela eza nani aza okapi ya cinéma congolaise sila misalo moi je, moi je suis victime ya bato bavandi ekiri mobimba mpo na kofina zuma mais on cherche la paix bino mpe bato bovanda oyo bopasa bamessage bofina motu songolo pakala essayez mpe aussi de chercher aussi la paix parce que en tout cas on accepte mais masasi eza na kati ya calibre mpe eza bien chargé on accepte la paix mais masasi vraiment eza na calibre et en plus munduki eza bien chargé cette fois-ci je vous dis je cherche nandimi paix et nandimi kokita na makolo ya mosala na nzambe passer de la foi mais la personne qui va toucher à moi et à ma famille je vous dis on va foutre le parquet. Je vais venir avec l'émission, la personne en question, na tie yango, boyoki yango, alinga so andopesa siko droit de réponse.